Moi, on repère ces biscuits, ça bon, il y a sur la tête manioko. Il tourne yango. Vous savez, moi, na makabu désordre. Bah, prophète, il va être bien na via kaka. Difficulté, ça conjoncture, il y a appelé kaka. Bah, la gang a dans l'église, na robonga. Ah, c'est l'angle de Paris foot, na PMI. Alia, kana sa kabia, qui n'a pas classe. Mais tant il va la jouer avec sa famille, pour se piquer Christ. Au PCM 5 $, la Bible, bazo tana tonga futi banyonga ma passa simo omelette, azo kan tafie bongi. O tunite ko mobala so bimananga sala wa wapi. Kana tche biso babilo ko moka bibamba. Tangu se me rekota nesko men makambe ko mi vérité ko mi trop tard ko kimela wa. Bojora na bana sa position okut batanga meta na lola te. Bana bajora lo ko ba futi. Lelo na mekai ko tala mo bando benga bana balabala. Na tuni bon pourquoi bozo se retrouver à balabala bo senga mbongo bino. Prophète mo era nanda ko benga toza bando ki on ba benga na rabiso le lope to mon RDC ba comment ko réunir ba prophète parce que ba prophète ba kabula ma bala o so benga na bana na banda ko ki asando ki conseiller ko pesa wanta ko za pasteur na lobi na mon persona so na lobi bo na be si ko pa ba prophète ya ba nan comme nan ya ba prophète mais ba prophète wana na yo mutu bazo ko biso ko timbela to ko za soto lokuta comment yo mutu so priya ko yo binzambe so talisaka na batondire ndako alisu. Ouais, l'histoire kala, autant dans l'histoire, le bini pour na finanga. Ba prophète bele ba otebili na via kaka. Difficulté sa conjoncture ya kapele kaka. Na ngamo na ngana le cas 5 ans na Congo. Ya mama na kwata. Na panza garde hein. Saint et sauf nzamba sali. Keba na vie garder bande. Et là so mabino concurrence, beaucoup na souci ya ko bonga, ça boleka na difficulté. Beaucoup na patience nzamba so élection na tamor ndire umeli. Na begisa micro so keka ba bisinga boko bonga neo. Tokobongane o menani misale za te ko pesa passe tinda mutu ke kende bo manzo to na ko pour sala otoko ko mene konzo nzamba saloma ko mata biloka bokobonga ya mutu communication ki azuma $10 ni mbangu na bar bala kenga dans l'église na ko bonga ah c'est l'angle de Paris foot na PMI na jeb sayo ah moi c'est moi nga na pobo sa so pesi moi 10 moko ba sa imbo moka $, ki o pesi passer à tala choma boka bino moni yo o sa libala loku ya lokumu alors lokumu ngozo c'est le JP ya voiture ya ba cha lito ndo mona libala ngo tango bali munga ko yake peut-être yete ndenge baba na prophétie na o ebalani te wa za mutarukuta kende ba erreur bokoti et puis langage na bino bose ba ko batela te langage mabe na batu témoignage moko mabe ba mama nyo sa quartier ba kola ba sa mikola te ba bonga te tango ba pesa ko conseil lo ba na bangoni abalo ngana ba ba na mentalité nanga ba ba sa na ba na bagage intellectuel lo kolanga est ba ba so mona mukilo kwa lelo or ba mama ba mona kala ba bi fi tant ba so ko ba boyo kaka ba fi lelo combien bo temps et puis na mawa tala ba fi o tali ba fi o tali ba zemi ba zo zwaka mo kena ndako na bango tali position ba tiela kaye o so ba me mwana zo li zemi nani na nini alia kana sa kabia kenda pe classe mais tant il va la jouer avec sa famille pour se piquer Christ linga tam voyu mais azana venir que le bien c'est nzamba ko sa beaucoup tant na ba mama escroc akanga 3 mois anglais my god o so que so le befandi nya so ko so ba gros mo ko kuta taki na TV na novelas aso peso a so lito na ba poème ya film na novelas tu vois ce qui na monoté na rolala te et ça va chagrin uti na ngai wote so ka boya e singa ba poème tika cha zem goyeba na zo ba no yombe ko mbele ba jean fi ba otamba na bana na mikolo ko ba sakodo na mona ki ba ko bana ngopelo moni excès de roboya te le ba parents bana moko bataka bino bazem tango bayaka mwana ye moko meloko mwana lipasa atondaka na pasi mwana zo si c'est kolo oto tuna o mwana ankema mwana soka temi lokola nganga oso mwana lokola yina batu mwana 2 mois souci lokola bampaka mwana ko pese biscuit so boya so la tema nyoko litondi yango oso mwana makabu désordre yo moko tukolo mona so ba mama elelo mayanga ni ezatena ke na azani na délivrance ité aza bien oboya to likuta na manka na so ka biso ba shema yo te bele ba tambala si bazo mande makam yo so mona tasa prier mona akufa wapi tango na ko sena bisenga ba na debuter ba baro melaka na baro bina mama pekisa ko ndima ko tanga tu batangisa ba no so ka diplôme bo ma na 62% no ya na zem oroke ne ko na université ndo ko bango yo yebi qui ça désordre en désordre tolé ça la raté beaucoup mi surtout ba ya na bino so ko mena tanga raté oh ya mo or ya no alingi ko le kabatutu on pesa conseil on ko to tonge pembeni on ba ninga to bokena ba ninga okenanga yo kutane lok mo ben akuta amwana muke ko le ka me tanga sunga kanga ora zo bendo na ba $5 di doko apambu yo ko kota na ndobo kanga malibe libela
ndete ko yinda ko mina zema tango bota mwana a commission banoko omana yana ngana motama be ki para mwana ngate tanga pexo ki botonda ko fufa ndaku te kitike mobulu kendo zo se mobolo lingaka o motonga ke lo problème dépasse ba kamikomi mwana na moko motini ba vacances ba congé le roi pe ra mikolo commence ko boti famille cholio pole sa mwana na yo ale komi manka mimbale o sa na yo moko ko leza ki ya manka yo ko bakisa mwana le komi des ba fille bele ba mona boye ata ba so kosa ko seka tala bango na kati surtout ba fille mère na lo bango clair vérité po ba contrôler te mto kabele so azate na sera ba ndoti ndele mbongo po tanga ki bota mana abayela so Paul ko lesa mwana fo saka kindumba tango kena kindumba na be pa okuta suna fo pour la mutalinga kuiti na baba zemi mususu tango timba so sana mwana musuba komi da simi nzela akimi comment mwana mukia 23 za koma na 4 bana batata équipe nationale ata équipe nationale espoir kozanga te mangbongi bo pesa bino moko pasi boko saka sataka ngabino bo lingi fi mbangu bo tamba ne kenge bo boy na lo bana basi na mibali ndimanga mibali de conséquence na bango taba cha bino ba semba tip bango mako gangela bino ko ba chauffeur na volant mutabondelenga na bari ye yo konda zo gangela bona sani au sana nzale talinga yo moni fufata tebeli ozomituna mama au mona mutakota libala jeune fille azana ba 24 ans soko tale matame comme le roi bakoko essaie de rolala nzalo ndem ta tout dans na camion mutazolo mkatonga kanga libala ko ali papa ozomona mutu yo moko zo tala mapeka mapapa comme le roi mtabela ki sida yo na quartier tu mako ma fifi obeli yo pozo kosa on a récupéré kutu ma fefe sala kinga fefe nini kola na mokate souci mobala ko na kuita to kuto na position ni bakisa mwana tala mibala ko kosa ka ba mesanga na baninga dépendre yo toluka mususu talaka bolingole kama kasi ya minyoko siko liaka bien te orobi mana santé me matame zo kita o kota ne kiraba ma koko pliko ko defo ko motonga na ba mama nazo bana makama mike Congo bolinga malamu te soki yini ndi bokoy maye tala tous les jeunes filles à Congo aboti nanu te pesa e conseil andi marate na lo bano vérité tambola partout OK fina ka bokota te tia na ko manquer samoni ka mninga to keye bo uta to beta tour ndoko ke beta ba tour pa surtout mi bala moto nde ba sakana ba si mikolo o tali moi so tali bala moto faute na bango pété mbongo so bima pa na bango toi chaque jour toi chaque jour oh le roi linga pe ya solo njoka sana moi sine na ndako yo so zo sanga mino ka meme ka tu so ka meme ka ma place mo ka commission bité na puso muke ko futa te pera numéro téléphone yo na mbango obunga te basi balingani so ka meme DC fatanda alela ke na mukongo ndre ba ke promenade muta ka wala masa solo ka mukongo na mu pepa si yo na sa mutema Kardashian ya moto ta useme ko yande ko mona mamunambwa o mboka bozalia eko yebana nazo kosote tala o mema na lobaka o za pas ya vie toko kuta tala bocha fina kakabo o maninga na lingaka satan na teme makamtu na côté la satan ngani ta est-ce que wana za satan afin ka kuta somona ke mutasale mabe achoki mungongo na kima kabonyo mtozo tala ozomona pasi ya Congo te ozomitika na loenge ndako ni eliaka bien mikolo na Congo olana ndeto mana batiko to tambola tout le mutana ba manka vina nga tele mitanga no bongisa yo avant sakana yango yo nainanga na ba vérité. Mais quand nous bien les Cameroun vit pas soin tout le gouvernement Sika président Sika mais vena social et bazo récité pour le moment stratégie ni ne beteni ni conseil ni ya pété au ko pesa na gouvernement na biso yo ba sa stratégie ba sa la pour ba relever social en boka na biso te conseil na bango za mutaza na rôle sala comment nga défenser na pesa takande nga ko chabi or ba pone na pose kwa chabi a chabi nga musana nga ukanga tikanga na kanga so de ba chabi so bi pesa nga faute wana tellement comme na muta respecter pesa a cheli na te so comprendre mutumta sa rôle na wana ko tana bango mais na bika Congo pe bonga photos na soucia bolingo so to za bolingo te zéro tamana ba quartier mona bana ndenge ba o souffrir tikata mikolo bana ozomona koti lo pang musube bana ndire ba kitina Tchad ndire ba uti Zambie bana ko ba uti Cameroun ba uti ba mboko anzale Ethiopie ozomona est-ce que bana mikie susu bana mikie ba 6 à 7 ba beta suba la terre sachet na quartier akobeta mndiki wa pana ba no tango lo kwa matanga li pesa ki 4 bango ba 5 moko poni mikokoli déjà to ba mérite ça ne sengote po mikoko ne ba kanda ke ne ba yaya maya tina ba tala na bisayo parce que mwana ba betelo ba mwana ba le koti tina lopango mwana so bi malokola koka ba yango yo abeta mundika longa fufuna na libumpo na yo mwana ti 4 mwana zo tala TV lo kwa mpuku bana yo so mwana kisasa nimbi
tala bana ba 2 mois ti ba 8 ans na nimba kasusu lelo ko bakendo lala wana mana yo mwana tina ina na sobo ya kolala mwana 2 ans atondi ti akonimbela wapi bana kwa ba puku mituka mboka za koinda na zebisa yo bana mbalingi sufufela na nzungu te musokola mka jotelo ndile puku yo so mwana 4 ba koyiba biloko na musu na moto mboko nazo pesa ba périmètre to fife na manka moko di jamais vie mboka nini mutu yo mo ba chele fufo santi ke fufo so na becho kana 16h ti suka na kotonda te mais aboy ko silisa anga me manka na prolongation 4 makucha pa tika me ino ma habité et quelqu'un a eba ke fufo tika 3 makuite demi so na sisi tu ngana ko beba na poka na loila wapi ali avant que nous c'était une information on inga filmé te on inga information à l'état peut consoler na gouvernement peur ba ko changer kaka oui après mboko batu ba komana tala mboko to vivre fatal ba fragant vomo ko tata prison ko za libanda pour prison bi kelero vungula lingeya na kolia libanda ko lela wapi ngana bima libanda na temonde na ko ina Chad mboka mopaya na Congo miss molili na ko iba sosa batu ngana iba sosa batu na iba sosa ba voisin na koska apumba ki boye akeli yo na daepo na bino yo ba ko soso foto ke kanga bi eloka ko lia bakena na nganga te bokozana masumu fois de ata ko na ngabimi yo bakena nganga ne na TV yo nganga est-ce que ba ibi plasma tala sakana mboko na zebi oseki na pesa ba pisa weza mboka kwata yo sakana nzamba oseki c'était à péter vraiment merci pasteur John ton moi j'étais sur la émission ya Mukalelo nanga juste on peut ça conseil to remarquer mobile so azana moi c'est balani tant bala OK poto ba la plupart ba tik ba sundela basi na bango ezarani pona relia bien ou bien comme on est stable na poto on ba sundela basi na bango na bana awa bala kaka na sengo mais réalité ba kuta kuna changera ba donner réalité ko akele le pose mukande ko mi passe mutumso ba sala ba 5 ba 7 ba zatilo ba 9 na poto ba 10 so na kosinza témoin non ba so dokité miso ba sa ba 15 tilo na poto au moins mtu na poto abota komi na bana maza mukanda te asala kana mukanda bato to ba sele ba makamu na zo ba na ba vérité mususu pe akendeki fi wana tikali awa tanga monika ka po bino basi moi c'est mo bulo ko bunga ita kanga patience ata inanete awasama likamba ko bata matabe bisi mutu te motema ne changer yango moko ba fi ebele ba saka ba fantire belé o rapena enana mbana kana poto atobi magale lo meko yaka souté nana mbana na poto pour payer $5 nzo ande kuna pe makila makasi esprit tout mona ba donner cha vérité futaka na kosote atoke église te zana voix normal ba koselo ba kosela hote nzambe bininga défendre ti suka oya tambaka na nyamu nyamata bongisi maloba na ba français na ba anglais tuko soke la kisaka mutuma mabe na oyebisa yo ebela ba tu ba bi ko tamba na bosembo te mobala kenda utikala ke kobo banda mususa kana boyete musu pa kenda kuna na bana makambo eza mwasa kitoko wapi koma basaka basi mingi ya poto ba kitoko nde poto comme ça bato ba pona kolia bien mais basi mingi ba na poto ba na sale comportement ko le kabasi Afrique na bité ba pina ba no vérité et puis moi ça fiso yeka poto mesena bango kota na rythme wana donc la poto pesa basi privilège ko nda basi poto na humilité te ba na bango bien mais la plupart sur 100 ba ko za la 65 ya faux na kitoko bien boboto ana ngo mbongo aza to aza mais soke yindi vome nyoka soke ye baza tala pour ba comment esprit mibali basi mba kenda musala tongo tipo kwa mako makasi bafuta ka mbongo asa yebi ebele et puis ebele sa bagage akoka fi ya malamu te tanga moni yango ayiluki akoma ko remplacer mobile or soko kolaki déjà bien na kisasa soke poto to moni nyonso kozaka na humilité la plupart ba filles ebele so mona poto comme mutu ko ata ba soko ça kisasa na banda rien lande ba ba tamanka na ko sote na lubina ndenga mabete na lubina ndenga faute pour na bi bana misusu ba kola na vie passe mais le col a déjà tendance à avoir un esprit qui bien ata za na passe mais so akutana ba tumso alenga raté au moins na kiasa na à l'aise yayo ane loko te mazaka na soma mutute muko pa ko zo ana l'aise mais la plupart ba te bela ba kenda poto ba oyo ba complexé donc awa lotango mingi ta comme na poto mona ngwa lo funde bi e bimi so za maîtriser ba dégâts mibali omote mibala poto mingi ata comme na ba 55 60 ans ensemble ngwa ba na mike so pesa confiance même ke libala pa na ozana mwana kola ba 17 ans akoma lo bima na yo na ye et aussi mana poto tale bele mama pe kizenga ibika mobile na lokana linganga
ketika mwana na classe omona katende asaka mwana bado ebele na bite yesu basaka bado ba mabe privilège bo simba mwana ote mwana mwasi nanga c'est ma fille njoka nde ndumba nanga yeyo. Merci vraiment to comme na suka mot de la fin na yo sala bien na balandi na biso nzamba pambola na labino bo s'abonner massivement na chaîne na biso le peuple d'abord chaîne mo comment ngo le peuple d'abord taka le peuple d'abord ça le peuple donc bo s'abonner massivement na pesi ba mbote na cameraman na biso Cédric Oumela yo moko pe Maman Joël Oumela base na staff tout basé à Tola pete base Eric Manzak Nzeta Mali yo moko Cookiston Oumela na Singalula les États-Unis base na pesi mbote na ndeko nanga Marco Loko mobala blessing na Irlande bambote belé hydrogène le bagi na ngeza toujours na temps na pesi bambote na ye moko Papa Manuel Miyuna aux États-Unis Nicolas na Congo Brazza base vraiment na lelabi tout fort nzamba pambola de tout temps brasima numéro nanga plus 243 84 75 18 112 vraiment plus 243 84 75 18 112 vraiment na lelabi tout fort vraiment base. Merci beaucoup na pasteur John a répondu à l'invitation na biso to comme na suka balandi le peuple d'abord vraiment bon s'abonner massivement bon aimer ma vidéo na biso bon commenter en vraiment et que ça absolument plaisir vraiment pour partager émission pasteur John parce que ba tout nyonso ba bénéficier na toli ya pété vraiment pasteur John na quantité na zolo ba pena so pesa message oyo nyonso amoni ba fungo les amis de pasteur John o ba fungo so na poto wapi na lobi miyibi bo s'abonner te ba miyibi nga moko na fungoli si ba les amis te ngai na zaka na chaîne moko na bimisi ya mukie mikolo fungami Pastor John Toli a pété TV mais ça le ba chaîne na YouTube te ezaka ba sekasi moko ba mikie ba 6 minutes 4 minutes hein on comprend on n'a rien à voir na ezaka nyo sokotala au moins na tamso émission to sali oh ba temo 4 minutes pour na relaxaka hein donc il y a ba différence na sala salaka ndo moni wana de bongo s'abonner bo talaka hein archive wana na tchalo ba archive mikie bo talaka oh nyo sako Pastor John a les amis na ba mi yibi bazo ko gagner ba fika ba liambo bongo au moins ba fantire ba kenda poto ba teka lopanga zo ko kozongisa ndako lopangu te o mi moyibi na makambo ba quand même utapoto so ke mutafrika tala bo tutu ba paresse ba inapte ba kota mabala moko o fele ba lesa ba ngolo ko ba bolole kuna na ndenga mabete que Dieu vous bénisse. Merci to comme na suka bo s'abonner massivement bo partager ma vidéo na biso bo aimer yango bo commenter yango ko ça biso vraiment bien partager vidéo pour ba ninga pe ba bénéficier na toli a pété vraiment et ko ça la bientôt c'est kaka bien sûr mais ça marama bien au pasteur John Lubaka sur au fandi bi non marama lo biso au salé yango pe aux réussite na pe simbote na Cédric derrière la caméra na pe simbote na cordon na Alvin Ozana Bogabel le futur depuis na pe simbote depuis États-Unis sans oublier je salue à Thierry bonne guérison à toi depuis Belgique na pe simbote na vie na liste depuis Allemagne vraiment na lingamini maboyi na biso bo aimer bo commenter je vous aime beaucoup à la prochaine que Dieu vous bénisse bye bye.